Lelo actuellement, lelo nde osola so olongoli ve na biso JB, parce que album ne mpe balle de match mpe ça va na ba so olongoli Fally. Oki balle de match, ça va te, ça va, balle de match va, ça va na yoka oloba ba, parce que président nga na jugeaka musique mingi na YouTube te. Yoka. Musique na population nde tovivre po ya banzenge mosusu batie ngo babaye. Okoti solo bien. Ezali mpe question na nga na tuna yo par rapport à batemps etaka esika Congolais, par rapport à batemps oyo JB Mpiana azwa na kopréparer balle de match, batemps na ebele, bato ebele bakritika, bato ebele baloba, bato basala oyo bakosala. Enfin balle de match ebima na Kinshasa, ebima partout na monde entier. Etaka yo oza artiste, oza Congolais, oyoka yango comment? Badeza no nsima o depuis Hollande bayoka yango, bato ebele bayoka yango, oyoka yango comment? Solanga masanga ya nini po ete na palais kaka le même jour nayoka album wana ya JB, nayokaka, nayoki Zebuka, nayoki Zebuka, nayoki na rumba ya ve na nga oyo mundu boye ve na nga. Nani, nani, nani? Zulema. Zulema. Tosolola yani po te nayebisi ye ve avandaki pamba te. Oyo mpe na kosenga président Werrason apesa biso mpe temps avanda po amisa solo ya malamu. Werrason apa nde Werrason moto abimisa abimisaka na Mo te ke réussite ezala bien vraiment te par rapport à Papa Chéri, album oyo vraiment 10 sur 10. Dessin ya 10 sur 10 ezalaka te, mais Papa Chéri, 10 sur 10. Okopesa conseil nini, Papa Chéri? Conseil na opesa ye, kotika musique obeta. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Team France Télévision, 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 Mosala nde makambo. Voilà, mesdames et messieurs, merci. La fidélité, la bino mpe confiance, botalaka biso. Boza ebele na Kinshasa. Ba BBC bakufeli artiste comédien, mais ata koloba na télévision te, mesdames et messieurs. Merci na confiance mpe fidélité, boza ebele, botalaka biso partout na monde entier. Eza na bino Yannick Wenge, moto atondanaki bonzambe, tika ete kimia evanda na mabota mwa bino. Boza ebele, botalaka biso na kati ya émission oyo, boza ebele na monde entier kotala biso. Lelo tobeta masolo ya miziki, lelo tobeta masolo ya baactualité ezolenga na mboka. Me napesi mbote na Kimbangu, amba Bobi Kimbangu ya mboka na biso, pourquoi pas na Tati Chimanga, Cheval Blanc. Napesi mbote lisusu na Desano Simao, Desano Simao, mama Del Yombo. Ah, moto andima kovanda na bana babwakama. Tokosola makambo ebele na yamba artiste comédien, aza artiste musicien, porte parole abina filet, mais nayambi ye lelo le tant que analyste. Tosolola par rapport à baanalyse nyonso, makambo ezoleka partout na sur le plan nyonso tout. Beni Wume akokota, donc réalisateur na biso akofongola biso déjà nakota. Beni Wume, Redi Beni Wume, ndeni? Ouais, merci, bonjour, bonjour. Tomona kaka na plateau, hein. Souci mabe, depuis 2023 nde namonani te. Na profite mpe napesa bafanatike nyonso ya Bina File bambote partout na monde entier, puis bao balingaka ngai mapipo. Boni Bina File, aza bien? Ouais, président Pepele, vraiment président Pepele akomi mikolo oyo cheval entre Paris, Europe na Kinshasa. Avant na Paris, mais so obengisi ye concert mo boye, contrat esignami kaka na poto wana, azongi ne Kinshasa batan. Ba bato ebele baoloba Bina File par rapport à ndenge abandaki. Je crois que Bina File mpe otala biso. Ba Bina File ndenge abandaki na Bina File ya lelo eza différent. Bina File abandaki, azalaki aimé na bato nyonso. Bato baolinga su Bina File te parce que Bina File asololaka bien te. Bina File rancune eleki ebele. Bina File akoma fier. Bina File akoma mwambo ebele ebele. Yango bato baolinga ye su te par rapport à ndenge abimaki. Lelo mwa bolingo wana ekoma mwa différent. Te, merci président na question. Eza mwa question malamu. Omoni na mokili, même Fally Ipupa, ntango abanda droit chemin na lelo, moni moto so de ose positionné, akomi ya confiance bato na mitema, baota elesu te lokola bamusicien babima lelo, parce que abeti oyo troisième album na okende, ezaka na basuccès, banzembo nyonso oboka na marché ezaka na basuccès. Donc eza mpo na nga réponse na kozongisa, eza kaka ke bato bakozongi confiance na ye, bato bakomi na confiance na ye, abeki yango rate so te. Tokolinga te, eza mpasi po eza parce que tozalaka na babar, tozalaka partout, obeti baconcert, esa baplein musique ebeta. Lelo actuellement, lelo nde osola so olongoli ve na biso JB, parce que album ne mpe balle de match mpe ça va na ba so olongoli Fally. Oki balle de match, ça va te, ça va, balle de match va, ça va na yoka oloba ba, parce que président nga na jugeaka musique mingi na YouTube te. Yoka. Jugeaka musique na population nde tovivre po ya banzenge mosusu batie ngo babaye. Okoti solo bien. Ezali mpe question na nga na tuna yo par rapport à batemps etaka esika Congolais, par rapport à batemps oyo JB Mpiana azwa na kopréparer balle de match, batemps na ebele, bato ebele bakritika, bato ebele baloba, bato basala oyo bakosala. Enfin balle de match ebima na Kinshasa, ebima partout na monde entier. Etaka yo oza artiste, oza Congolais, oyoka yango comment? Badeza no nsima o depuis Hollande bayoka yango, bato ebele bayoka yango, oyoka yango comment? Solanga masanga ya nini po ete na palais kaka le même jour nayoka album wana ya JB, nayokaka, nayoki Zebuka, nayoki Zebuka, nayoki na rumba ya ve na nga. Oyo mundu boye mpe na ngai. Nani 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 nani? Zulema. Zulema. Tosolola na Yani po te na biso, ye ye avandaki pamba te. Oyo mpe na kosenga président Werrason apesa biso mpe temps avanda po amisa solo ya malamu. Ah, Werrason apana nde Werrason moto abimisa abimisaka na Moi te ke réussite ezala bien vraiment te par rapport à Papa Chéri. Album oyo vraiment 10 sur 10. Dessin ya 10 sur 10 ezalaka te, mais Papa Chéri, 10 sur 10. Okopesa conseil nini, Papa Chéri? Conseil na opesa ye, kotika musique obeta et puis abeta baconcert oyo toyebelaki. Toya mposa abeta mpe bastade de Martyr, azongela bazénith wana, azongela babercy, parce que ndule oyo tolozela abeta yango ade abeti. Avandaki. Bato ebele baboya yango fo babindu wana esimbi te, mbula ndula JB Mpiana. Kongo na biso tokoma na bapuchake, aza na opinion na ye, comprendre nga aza analyste na osala analyse na nga mpe epe na analyste mosusu akosala mpe kote moko babike te album ya JB. Etaka analyse, omona yango bato baoboya wana ezaki motema mabe to eza normal? Congolais ti lelo tozalaka na système ke mosu asubi na nzela normal, so oli na nzela oza mosenzi. Mais to na mboka oyo nde bolela banzela, banzoto polele, baotambola, ozo comprendre. Voilà, merci beaucoup. Conseil okopesa Papa Chéri, liloba okopesa na bafan na ye mpo tosola tosotoli? Otika Papa Chéri, album eza kitoko, balanda album ebanda eti suka, eza vraiment wana banzembo oyo taka na se retrouve th nayoki banzembo loko na internet. Donc album ma ça va. Album ça va. Basapoti album na bango, eza kitoko. Biso mpe tozela ya président na biso Werrason apesa biso mpe temps abombama comme lisolo. Werrason obini abombama nano ndako. Abombama nde namoni président na biso. Se na abimisa moko tekala mingi te Wera. Bon, totala kaka, ye aza deja grand star, akorater pe te, mais nalingaki abeta so album bajara bakibwisa mpipa yango Papa Chéri asali. Ah, Papa Chéri azosangisi, azongisi. Vraiment ke donc nde kaka ke donc nde ye ya kala. D'après 10 ans, 10 ans, mais Papa Chéri azongi lokwa ye ka ya kala. Azongi sika. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, comprenez vraiment. Donc, na kati ya émission tolobaki tozongi, tokiti sur terrain na minute oyo, bokomona 4 coins ya Johannesburg, toujours mpona kopesa bino bainformation. Surtout tozwi kaka, tozwi mwa eloko, mwa libende, totyango dispo mpona Kin France Télévision. En tout cas tokokota partout partout, tous les coins nyonso ya Afrique du Sud. En tout cas tokozwa baimage, tokopesa bino bainformation. Bozala vraiment branché, branché. Oyo asabona nanu te, chaîne osabona yango oyo. Donc kota na kati ya Kin France Télévision, bainformation eza Beni Ngume, positionnement ezobima. Lisolo nango eza ndeni? Ouais, lisolo ya album na biso ezali kitoko à 100 parce que emoni album, président aza na studio na Paris, aosisa album, finissage nango, parce que tozali na producteur te liboso. Yango moni président atiaki album ebima na janvier, février. Tozwi sikoyo comme studio tozwi biso eproduit biso. Donc album nde eza wana, soki bango balingi d'ailleurs président osisa yango deti tokoma ba fin mars, ayesila déjà. So public comme studio elingi ekomisa yango avril ou septembre, totala sikoyo bango, parce que tokoma président azwi matuku album, azwi cachet na ye, atie na poche. Est ce que bino bosala nde bolingi bosala déjà? Toza na titre na formule déjà na marché ya Ben ya Finiko. La fille oyo asala succès après Cindy na Congo Kinshasa lelo. Après Cindy na ye. Aleki tous les musiciens. Après Cindy aleki bango nyonso, asala succès. Mais moi mamu te, Koffi alobi na ba TV, moi te Koffi azoka éviter. Na so Koffi alobi na ye seka komi aza na succès. Mais Koffi azali, Koffi aza légende. Oza to Koffi ato ne to négligé. Aleki na Mambila Bel? Te te te, otala ota génération na longolaka mama wana, mama tiala mwana te wana, bamama basali. Mama tiala mwana aza kufa déjà mpe asona. Bamama wana basali nzela mpo babene bazala na te na génération. Tomoni basindi leke, après Cindy Le Cœur c'est bene. Tout batikali oyo, batatiana la crise aleki bango, barebo aleki bango. Aleki na barebo bango tout. Tout borebo ayemba. Asala nini? Namona asala, namona musique elonga dessin animé ya musique. Voilà, donc nani Ibrator, tozala awa, abeti concert Impact, c'est le 14 euti oleka na Afrique du Sud, na 28 chez le boss Laura Yando. Napesi ye mbote. Impact ya makasi azongi, je crois oyoka basango wana, yo ezalaka. Ça fait mal, président. Moni na bapolitique babengisa bamusicien awa. So obengisi musicien na mboka oyo, fo ezala olia mbongo, ezala teke motu mo bo azoya kosolisaka yo po obengisa musicien wana, parce que ye copie ya Ibra euti mpa Eredi Boyoko. Atie motu na ye na vie na biso yando, bengisa ye, bengisa ye, bengisa ye, akomi mpe barefouler aye na nzela Lubumbashi. Crédibilité eza na Akomi arefoulé. Barefula Ibra, bato bayebi Ibra barefulaki. Après oyo ya makolo akomi kuna, akomi na Lubumbashi, Kabochi abozonga, Kabochi kuta leader te, maboya bina kozonga su Afrique te po eza badésert nzela Lubumbashi, makolo makolo. Et puis ça fait mal, aza le seul musicien oyo aye na Joburg na biso, Yovile ya bisi te. Abeti, abeti bisi te. Bisi na Yovile okomi na bisi te, même pas conseil, mais bisi po moi ntango misi bayaka ezaka bisi oyo mamaki ovai na propre mo babenga ok siko hm nange ezobila bana siko ozelanga. Donc succès eza te. Et puis ta concert à 150 secondes, est ce que bila fila kobeta esika? Azali plein fort. Yango moni yango napesa. Azali plein. Plein. Ah, yango ndenge nesi bafanatique na ye batika bakumisaki na Congo. Tato bete baswa libanda ala na kilo bina file te. Parce que na comprendre moi que mai na mafuta yango président pekisi nga nanga beni komeka soko finga na TV te. Ah. Abi kolobela ke soutien niveau te. Na moni moi que niveau eza te. Avant na hôtel biso otaka ba musicien. Hôtel. Hôtel mo za na ciment boye ezalaka na mon passage ezalaka 90 sirène. 90 sirène kozwa 5 dollars, 6 dollars boye. Ya ya no vana. Ano vana porteur azwa tira. Papa azobenga bato bake cop na momeli moleka to ba clé na ye baseka makambo na akende alela na tshombo abenga mohamed mohamed abina aza na Durban, président atindi na ngai nini. Location nakoma na Durban. Fala ozonga na eloko te, nga na mbongo te. Donc abeti, asali piaka na makambo nyonso, bato balingi ye te, aza no aime te, parce que bamisali baja lokola bango milele, lokola bango bazalaka. Mais na Congo aza na succès fort, abetaka baplein bale Ibantor Piana. Plein, plein so asali plein, ezaka baefitaki esika moko. Omona conseil président tosala bape, toyebi bango, baFally Ipupa, baHéritier Watanabe, bavie na so affaire, comprendre, babina file, bobina file mpe moto baplein. BaFabregas. Nani? Fabregas, oyoki gome goma Fabregas? Fabregas ye fo ezobetama na baka. Fo aluka asenga bavie na ye nyonso babandani orchestre na bapardon po epesa ye chance. Bavie na nani? Babina file. Bien fait, aza musicien ya Fabregas. Abina so abima mpa Fabregas, Fabregas nde ebina file nde fo bina file nde fo asenga Fabregas pardon mpo nzela. Kimokolo échangeaka te. Moni ex président azalaka, ex mwasi azalaka, ex vie azalaka te. Ex vie azalaka te. Ex vie azalaka te, vie mo ya kala. Ex musicien mpe azalaka, mpo tomoni musicien abina file bamibale mo bake pa ya Patrick Beckham. Bakokende parce que bakozi babina file. Te, azwi bango nde bango baloba kuna epa bina file, eloko ezalaki te, bazonyokwama banini banini, baprésident bakisi. Bamisa bina file bayaka, tomona bango kaka na misu ke oyo alongwa, tonesa président oyo alongwa, parce que tomona bacomplexe baza na kati wana, baza mibale. Mais ntango végétal longo, tobi aye wana ki tonoza esu moko alongwa, toyebaki mama nyonso na mwana wana Michel. Michel nasombisa bachapeau awa na Gambela, ba 30 rene baelesa bagambela wana, bamama bagambela wana fo olingi ozwa palpite. Mais mon cher, oza na mbongo. Basombeli car epa Patrick Beckham. Te te, a piéton azosa biso motuka na biso, aza piéton. Ah, bino motuka bodefisaka musicien? Te, mais ntango bazongisa biso, tosali bila fila zonga, apesango boyi na ye, moto akumbaka mwasi, akumbaka, akumbaka. Akokumba mwasi abila file? Mwasi abila file aza chauffeur déjà. Donc motuka topesango koko ya koko na bango, bakoko moko okende bahôpital, banini banini, nde bina filaka bien kuna. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Comprenez vraiment les émissions na biso awa, toujours tozongeli, tobandela kaka, toza kata Yoville, en tout cas na Yoville, quatre coins nyonso Afrique du Sud. Tina lola tokozala na bango mpona kopesa bino information. Bandeko na biso bacongolais, botaka biso, boza ebele, bolingaka biso makasi. En tout cas bozala branché, parce que information solo yango. TV eza radio te, TV etikaka kozala jamais radio. TV eza voice ya WhatsApp te, TV eza tomona moto aloba, toyoka. En tout cas émission na biso ezongeli déjà sur terrain. Mikolo oyo suspension ya plateau, suspension ya tosuspendre na plateau. Mikolo émission nyonso sur terrain kaka, tolakisa bino no Yoville ndenge ekóma. Bato ebele bozalaka awa, bobima mpe libanda mboka, misu mpe na Kinshasa, partout boyokaka kaka Yoville, Yoville. Tokolakisa bino, toza kata Yoville, tobanda kosala bino émission na Yoville, tous les quatre coins Yoville. Mpo mutuka déjà eza disponible mpona komema biso partout, topesa bino information. Voilà, Beni Rume. Président. Tomoki mpe na suka, message eza nini? Maloba eza nini? Ouais, message eza kaka bafanatique na biso nyonso, baangelus, merci vraiment na support oyo bopesa biso et puis na confiance oyo bopesa biso na Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Team France Télévision, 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 Mosala nde makambo.